Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo bola muka. Mboto mabota mabino, mbote na bino yonso bo mese Nicolanda Kabiso bo mo mesano awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso bo kolanda Kabiso libanda ya mboka na nzila ya internet. Pona mbala yoko lisusu to mese Nicolo ba émission Bayindo bola muka ko yako mabota mabino. Na tina ya koluka be kotongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo. Po utamu antango moindo azeko tambola na kozanga conscience. Yango moindo alai na fulu. Yango moindo alai na bisuka ya dendo. Moindo alati na basu vêtement ya tombola. Na mokuse moindo mobola ya mbonzoka nde ye mutafandi na mabele ye tondankita. Talantina ne songiantina fumukusu kia muzala mpanda na ngola ba ye lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Ponini te bangunza kati na religion africaine futuka mfumu kimbangu ba ye lisusu bongoko zongisa moindo na esika bungela talantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bola muka tokolikia mikolo yeto robaki tokosimba be masolo ya maimatali mingi sociale ponini te science et paikani moindo aze vraiment ya kokangema makasi ko leka. Fumu kimbangu mobikisi ya baindo, fumu kimbangu atinda mapo ya baindo, fumu kimbangu ayaki koluka bolamo ya bato, fumu kimbangu motinda mi ya Yesu, fumu kimbangu avoyen spécial de Jésus Christ, fumu kimbangu, fumu kimbangu, fumu kimbangu. Tokolikia bato baze kotia baindo na confusion, po moindo asosolate ba vraie valeur na ye. Ezalaki etumba ya yambolo poso pembe amenaki tango aye ipo kabola Afrika 1885 totangela bino yango na recommandation basé ko pesa ba premier missionnaire po ba yawa bokeite pona kotangisa moindo nzambe bayebi nzambe. Il croyait soumettre à un nzambe mpungu maweja vidiri mukulu wa bankambwa bayebi ko jwa mwasi ya moto eze mabe bayebi ko yibeloko ya moto eze mabe bokeite kotangisa bango maye bayebi deja mais bokei pona ko détourner savoir na bango. Tango bokotaka na internet botalaka mayantina. Bokenda bobo isabango bankoko na bango. Botangisa bango bankoko ya biso bakotikalaka koyoka bango te. Moindo lelo défenseur ya islam. Moindo un grand défenseur ya christianisme. Baindo mosusu pelelo ba défenseur ya bouddhisme. Meto kenda malembe christianisme est tongi Europe et sali force ya Europe pe ba nation na yango. Christianisme pa ya yo moindo témoignage ya loso mafuta bana balingaki balala nzala frère Blaise aleki apesi bana 3000 francs osombi de kopo ya mafuta ya loso bati kopo ya linzanza ya mafuta bakalingi litungulu bana balei na yako kumisa nzambe. Christianisme etongi bamboka ya Europe epai na yo moindo christianisme na kendeki na demande d'emploi pa ya pasteur ati loboko baki bajunga na mosala yango na yako tato na monene ya nzambe. Christianisme yango sali force ya Europe. Et pas na yo christianisme rendre yo esclave, auxiliaire. Islam yango epesi ntombo ya ba pays ya ba arabe. Lelo na désert batongi ville lokwa Dubai. Ono ya Allah na islam na bango. Lelo bamboka lokwa ba Iraq
ezena ba désert. Mais au nom ya islam bazio ba grand. Europe na kombo ya christianisme malgré les efforts akokaka komonela ba arabe te na nom ya islam na ba. Bouddhisme lelo yango esali ba asiatique ba grand. Yo moindo na kombo ya islam nde baze koteka lelo esclave na Tunisie na Libye na bamboka wana. Ozena eloko toyeba na mayena yo maleka tolobaki yango na bamanaka eleki libanda ya oyo loposo pemba tangisi moindo asali eloko te azepe na tango apusa makanisi libanda te lokola ya tangisaki yo bankoko na biso batambolaka bolumbu bakangaka nkasa na nzoto balataka poso ya nzete moindo azali na ntango tapusa makanisi libanda ye pase koyebisa bana na ye na ndako bankoko na biso balataka nkasa bankoko na biso balataka poso ya nzete mondele biso bakoko na balata baliaka racine yopo yo pusi makanisi racine yango kanisi kimbiolongo kitamata uwiri ntiru bakiri furi yango biloko bankoko baliaki mondela lobina yo bakoko na biso baki ba sauvage yopo répéter yango barabe baze ko transmettre histoire na bango po ba bateli bonzambe ba bateli misisa na bango. Touti ebele tango molai 1665 ya vitakanga telemi abundi pona conscience ya baini mondela kati motu bajwa motu ya vitankanga bakei kosala nango misa na Luanda na Nazareth soko bwakeli motu ya vitakanga soy olei communion. Histoire wana na itelo bana batangi yango te po mondele lokwa ye mutabomaki ya vitakanga alingite pe boyeba yaki mpavita 1706 batumbi jeune fille à 22 ans mibutuku mibale na mwana na ye na mokongo. Histoire wana batangi yango te. 1921 Fumukimbangu abotami abandi mosala le 6 avril bolimbisi. Fumukimbangu asala oyo ata prophète mokote asala na mabele ya Afrika. Le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Bamona ki lo lengete yako étouffer message ya Fumukimbangu to ya kubungisa lisolo ya Fumukimbangu. Kouta na yaki mpavita 1706 balukaki ba effacer lisolo. Kasi na 1921 ezalaki pratiquement impossible pour sango ya Fumukimbangu et yokanaki partout. Mais balukaki bongo ba détruire ntina ya musala ya Fumukimbangu. Balatisi Fumukimbangu motindami ya Yesu. Yango bandeko ya église kimbangiste po bazwa personnalité civile. Décembre 1959 wanana ba papa lutadila ndala zanfu akimia Fumukimbangu ezalisika bazali. Esengela kibabali sa kombo ya Fumukimbangu na Yesu. Église de Jésus-Christ sur la terre. Et c'est l'église de Fumukimbangu te. Atabo bakisi personne envoyée, mais bolimboli yango malamu koleka l'église de Jésus-Christ. Et c'est l'église de Jésus. Fumukimbangu aye atiki bilaka. Ba catholique cause et arrestation ya Fumukimbangu.
Lelo moto akoki pa beta lisolo ya Fumu Kimbangu yango ne bandeli ya masolo tolobi Fumu Kimbangu Saint-Esprit Fumu Kimbangu motinda mi ya Yesu Fumu Kimbangu Fumu Kimbangu Fumu Kimbangu bato batei Fumu Kimbangu to batangi kombo ya Fumu Kimbangu lokwa slogan Fumu Kimbangu asekusaki bibembe ingeta bato balandaki Fumu Kimbangu na kamba po bibembe na bango ekufaki Fumu Kimbangu atelemisaki bakoka ingeta bato balandaki Fumu Kimbangu na nkamba po bazalaki na bakoka Fumu Kimbangu amonisaki bakufi miso ingeta bato balandaka Fumu Kimbangu na kamba po azalaki komonisa bakufi miso me mosala ya Fumu Kimbangu ezalaka nini Fumu Kimbangu yaka kaka asekuisa bibembe Fumu Kimbangu nzokande kosekuisa bibembe ya Fumu Kimbangu ezalaki langage spirituel komonisa bakufi miso ezalaki langage spirituel kolimbola nini moyindo azalaki ya kokufa ngai Fumu Kimbangu na ye kosekuisa bino na nzela tataki ali likolo na se moto moyindo azalaki mokufi miso aveugle ngai nde na ye kotia pont kolongwa na bino bato kolongwa na bino baindo te pa ya tataki ali likolo na se po bomona lisusu moto moyindo azalaki kotambola te na nzela na nga Fumu Kimbangu nde bokotambola lisusu po bomona nzela ya tataki ali likolo na se bato ba récupérer makamushi ya Fumu Kimbangu po ba attribuer yango na Josie mais tokolikia tose ko interpeller cerveau ya bato ba missionnaire oyo bayaka na Biblia awa bango bayebi adresse ya Yesu bango bayebi mwasi ya Yesu bango bayebi bana ya Yesu bango bamona libote ya Yesu moto nini asekusaka ebembe na kombo ya Yesu po Fumu Kimbangu ya kosekuisa bibembe na 1921 na kombo ya Josie ba missionnaire bayaka na kombo yango ya Yesu bango nde bayebaka ye malamu koleka nani amonisaka aveugle mpo koma Fumu Kimbangu makamu asalaki na 1921 asalaki yango na kombo ya Yesu to baluki ba récupérer situation mboka yeze kotambola na bilaka ya Fumu Kimbangu Bible eloba eloko te ya République démocratique ya Congo Genèse et Apocalypse Genèse et Apocalypse Biblia elobi eloko te mpo ya etamboleli ya biso baindo lisolo na biso baindo ezete na kati ata ba pasteur bakoluka kobalisa esika balobaki Esau balobi Esau wana moto moindo te baindo to kana kombo Esau te mwana wa mwana ka bolumbu ya Noel kwa ye mutazwaka elaka soko elakeli mabe soko sham balobi ye wana moindo te baindo ya sham bazalaka te po moindo azala po sham azala moindo tata na mama na esengela ki bazala baindo soko kutu Abraham na Agar babota moindo te yango ane sali ndelo ya Baarab bongo shama kozala moindo lolenge kani mais bobo sanate selon lisolo na bango tango Abraham na Agar baboti eluki ange superviseur mobimba pokuna yawalo baki babengana mwana wana aze mwana elaka te mais tango bakomi soit disons na désert balobi ange de lumière à Paris Agar et dit le très haut ayoki kolela na yo mengai na kosala na mwana oyo nkoko ya bankoko le très haut ayoki kolela na bino mengai na kosala na mwana oyo nkoko ya bakoko présence ya Allah ange superviseur totsongi badzwei misala makasi Fumu Kimbangu asalaki na 1921 ba attribuer yango na Josie lelo loko l'église kimbangiste nde apesi elongi sur le plan physique na kombo ya Fumu Kimbangu bato bakoki kolobela te kombo ya Fumu Kimbangu po église kimbangiste alobaka ingeta église kimbangiste
partout physique ya Mfumu Kimbangu. Bato bayaki kosala continuité ya misala ya Mfumu Kimbangu. Papa Diangenda, Papa Dialungana, Papa Kisolokele, bana ya Mfumu Kimbangu ingeta. Tango bakangi Mfumu Kimbangu, mpo nini bana wana bamemaka bango na colonie scolaire na boma. Bokangi tata. Botindi na boloko, bokeko chérir bana. Te bayebaka bana wana bazeko représenter bokasi misato. Pouvoir scientifique, pouvoir spirituel, pouvoir politique. Bana wana misato. Bilembo ya bokasi. Mondela ke ya détruire bango. Bana wana bakendaka na Mfumu Kimbangu. Bazongi na kibo Yesu. Mosala ekufi. Mosala ekufi. Mpo nini bakabolaka Papa Diangenda na bangunza. O bakota kazamba. Moto moko te akokaki kobelela kombo ya Mfumu Kimbangu soko akoti na église kimbangiste te. Bandeke ya Pevalongo pe bakei. Tango bandeke ya Pevalongo bakei basali mayele ya kokosa mondele. Premier programme babeleli lokwa Yesu poko kakite kotanga kombo ya Mfumu Kimbangu. Deuxième programme bakoti kuna na chambre esika bazaki kobelela molimo ya Mfumu Kimbangu. Lelo kiriezoma na bandeko yango ya PV Alongo ba mikomisa lisusu ba mu Yesu koleka. Mfumu Kimbangu atiki bilaka ya mboka oyo mondela yebi malamo po Jean-Marie Vanet palobi yango to yebi Mfumu Kimbangu malamo poto landaka yo de près de 1921 t 51 30 ans ya mibu ya Mfumu Kimbangu na boloko mais moto moindo azalaki na accepte ya Mfumu Kimbangu te nanya landaki yo de près moto akangaki ye mondele babeti save foué na midi na tongo na midi pe na mpoko bafandisi na maya Mungu wa moto azeko kufa te po akufaka te. Ce n'est pas un homme ordinaire. C'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Ou Anna Jean-Marie Vanet, qui rebelge. Azeko rappelé, Nabandeko église kimbangiste. Vous venez nous apprendre le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Il était clair. Nous voulons apprendre le kimbangisme. Église kimbangiste c'est quoi ça la te? Kimbangisme est religion. Religion kimbangiste n'est pas ça. Mondele wana kobi kolobana bande ko église kimbangiste. Kimbangisme c'est petite religion te. Et c'est moko y a ba grande religion au même courant de pensée que l'islam, le judaïsme et le bouddhisme. Mais la grande surprise de l'église Kimbangi c'est sali yango portion ndako. Ba limité ba komisi Mfumu Kimbangu mwana etinda ya Yesu. Yoke ndako na sailanga mosala wana. Ambassadeur nini akokia tinda ambassadeur. Lelo bolingite bosembo lobama. Soko to sali manaka tolobi awa. Lokwa numéro ngo yango wana boyebi soko bobengi bozo inde kondombele. Maintenant c'est butu mobimba. To uta na tombo ko zonga na tombo tende ko bangisa biso. Bosembo zena ntina te bati yango bise uzeo. Pelo kutata soko kotia yango malasi e kolumba besolo na ngoma be ya lokuta. Mfumu Kimbangu asakoli yango torobaki na mbula touti kosilisa na makambo ya politique tango bato batelemeli 4 mai président tomona ki pena bandeko mosusu bangunza koloba Fumukusu aze koloba prophétie ya 4 mai président po alia ka mbongo ya Kabila mais na tokoliki ya boze na miso lelo boze ko tala pe boze ko mona. Qui pouvait croire qu'après reine et président Kabila, à côté de la paix qu'on fait dans la kimia na mboka.
Fumu Kimbangu ndako tambusaka mboka. Fumu Kimbangu ndako tambusaka mboka. Lelo bato babomaka Fumu Kimbangu. Bato balukaka ko etufe Fumu Kimbangu. Mebutuku misato na boloko. Lelo balingi ya République démocratique ya Congo. Lelo bato bakomi ko pese leçon. Tolobaka na lelo motu ya bato esala. Motu ya bato esala. Soko toyebe sika to uti te to koyebe sika to zeko kenda te. Tango ba résultat bimiawa na janvier bato ya liboso ya koboya résultat. Ministre Soko y affaires étrangères français. Baboy ba résultat élection l'équipe mala monté. Tango kaka président Félix Tshisekedi a aux États-Unis, to ebita ndimaki ninyo balobaki na yekuna. Tango atongi awa ba français ba etelie maboko. Catholique ya zalaka contre. Oyo akendaki kaka koloba vérité des urnes. Na moto na bango bakotindaka papa Mosengo, catholique pas beti maboko. Mais tokolikia toze ko benda makanisi ya bato. Catholique a beti saka ngonga. Ba betela président Kabila ngonga po akenda. Catholique wana aboya ba premier ministre yonso babimaka na koro ya Union africaine o etangulisa magana na Edeme Kojo batia Sami Badibanga niet Félix Tshisekedi batia Bwino Chibala niet Félix Tshisekedi. Tango Félix Tshisekedi abimi premier ministre te grade ya CT akeisi kabimi président de la République démocratique ya Congo. Catholique ne sika beta maboko. Client nangana zaki ko appuyer as la premier ministre. La loi bimi président de la République catholique à Chilika. Et comme Fayoul. Vérité des urnes comme l'OIM. Biloko wana bato bazé ko mona. Peuple pas zé ko mona. Azé ko tia kate. Mondela yebaki. Mondela yebaki. Adjoua qui m'a sangati à la porte de la jeunesse. M'a sanga porté à jeunesse. Lelo, facilement. Bango mindele basé ko sala statistique. Balobi, République démocratique ya Congo. Et c'est soko 3e et soko 4e pays à corruption. Nanya préparé qui peuple wana na corruption. Tango ba visaki eteni ya pauvreté. Et si ka ba komisaki peuple congolais monté mamabe. Et si ka ba komisaki peuple congolais facile à manipuler. Et si ka ba komisaki peuple congolais ndumba. Et si ka ba komisaki peuple congolais zoba na corruption. C'est-à-dire na pauvreté moto akokia sala na bolingote. Yango to mona kawa ata moto azeko kalinga liki moko. Et ce qui s'est monté mayandeko, pauvreté. Pauvreté. Bako qu'on a vu sur balaki bateau y abondance. Fumu Kimbangu ale saka bato. Fumu Kimbangu ale saka bato. Fumu Kimbangu apambolaka mabele ya bamboka. Mais kombo ya Yesu deka aussi bamboka. Lelo jeunesse ya lelo fandi na bar. Basé ko la pauvreté. Mais bare kufungwa makatongo te pokwa. Leka lelo na bandale leka na bon marché. Okondimate peuple yé azeko souffrir. Peuple wana azeko souffrir à sala ambiance chaque jour. Abebisaka 60 à 70 dollars ntabande ntaba. Lelo soko poulet mayo bazeko benga poulet mayo. Yoka peuple wana a souffrir. Te peuple wana inconscient. Inconscient ce wana
basé ko pesa ngo vitamine. Inconscience wana basé ko pesa ngo vitamine. Yango misala mingi yena mboka yeze ko appuyer maye ya inconscience. Et ko appuyer nini? Mindule, danse. Ba société ya communication, $100,000 na moto ya yebi ko bina mingi. $100,000 na moto ya ko emba malamu. Mais na bano ba ko sala misala ya ntina. Ba ko tala bango misote. Conscience ya bato eze ko souffrir na malnutrition. Mais inconscience ndeze na vitamine. Baze ko injecter yango toko benga kango ni engrais chimique. Soko émission lo kwa ya ndeko ndombele boy. Eze na ntina te bato ba partager. Mais soko émission ya bolumbu, mbetologie, motakalogie, wana eze na vitamine. Poze ko la di sabayindo pongi. Émission ya impuissance sexuelle edzwa nango tango yonso elingi. Inconscience eze na malnutrition. Makambo ya ntina ekokisamaka difficilement. Yango boze komona tango ebaki na ino kosala mbongo te. Mbongo eze komona na. Soko ze ko luka mbongo po bimana mwasi bo kenda hotel bo mela bo sakana. Mbongo emonani. Moto akomi na makanisi na bongisa bomo inanga mbongo ekimi. Na milimo yeze ko accompagner ba indolelo. Eze milimo yeye ko kolisa ben conscience. Moto asala ambiance ze na facilité ya misolo. Moto ze na ba projet ya ko bongisa avenir na ye. Akomi moto ya pasi. Misolo ekimi. Ba système yonso yeye na mboka ye. Et ko appuyer inconscience. Soko ba ONG ko bundisa pouvoir en place. Ba ONG wana ze financer. Soko mota ko sala bilanga na engrais chimique eze financer. Soko mota ko sala bilanga bo elongo bani pona ko batela mabele akonyokwama. Batindi ba nzete ya projet ba pesi ba tracteur na bato bandimi ko zo engrais chimique po ba yebi lobi to sima lobi e ko bebisa mabele ya bayindo. Bato basali ba konji basali mayele ya ko silisa sachet na mboka po sachet e ko polaka te avant 100 ans na se ya mabele. Balekiseli bino mayele mosusu batindeli bino soko ba Pampers. Tango baze ko telemela sachet, Pampers c'est une matière nini? C'est plastique. Plastique plus durable que sachet baze ko pekisa. Et c'est pas si. Moïnda ze ko tala kasa ze ko mona te. Moïnda ze ko tala kasa ze ko mona te. Baze ko appuyer nini? Oye ze inconscience. Lelo baze ko sala ba ONG basali statistique ya base oyo basé na cancer 18 millions na mokili. Mais aussi ba kufi na cancer ya libele na cancer de col d'utérus 9 millions moitié. Basali hôpital bati dépistage gratuit ofele bashiba kendaka batala ka bango soko basé na cancer. Est-ce que sengela ki babanda wana? Po nini te bati misolo baluka koyeba eloko nini eze ko pesa cancer na basi. Metango cancer wana eze ko beta na basi mingi basi ya baindo. Cancer ango na lingala nini? Na nkota na ona kikongo nini? Epai nanga moluba cancer wana kombo nango nini? Epai nanga mongala cancer wana kombo nango nini? Cause ya ba maladie cancérigène eze nini? Wana moindo akoluka te. Wana pe bakotila ba fonte. Baze koyela biso biloko awa conserver à base à formol. Ba médecin oyo baze ko bimawa. OCC Office congolaise ya contrôle. Bakosala kanini po ya biloko ekotaka awa. Balai de beauté ye basi baze ko pakola. Lelo naze komona bilenge basi maquillage fezwa soko 1h30 minutes ati eloko moko ati eloko mosusu abakisi eloko mosusu e akoya kosisa na eloko mosusu wana yoso na elongi ya moto. Est-ce que bosali étude ya biloko wana tôt ou tard ekosala nini epai ya bayindo?
te moto akotala te. Les antivaleurs ont des égos valeur. Moto ati maquillage te azena valeur te. Akokota bisika elongo bani te. Moto yonso alingia kenda. Pebola kisi bato kuna ndentina. Mokili wana ndentina. Mokili inconscience. Fumukimbango yaki kozongisa conscience na mitu ya bato. Tokolikia lelo tolingaki totanga prophétie ya Mbanza Sanda. Kasi lokwa bakomi kosala biso sine kuna na bandeko ya roji. Tokomi kobenda suka ya manaka ya biso. Tokotanga yango na mikolo zeko ya. Toyeba Fumukimbango pe mosala yaki kosala. Soko toyebi Fumukimbango pe mosala yaki kosala. Tokoyeba nesongi nzina Fumukusu kia muzana panda na ngola baali nani. Mondela tiana mutu ya bato oyo ya lobate existaka te. Oyo ya tiana mitu ya bato te ekoki pe zwa esika na mitu ya bato te. Soko Fumukimbango azalaki mondele ndebo pesa ye grade koleka Yesu. Soko ne songia nzina Fumukusu kia muzana panda na ngola na maye yonso akosakolaka. Soko azaki kaka na loposo pembe. Tango sundesi bomba ina château moko akoma mokile kendaka ko consulter ye. Meloko abotami moindo. Esika oyo pe na tango oyo babomi cerveau ya baindo. Nani akopesa intina. Mais malembe biso bayeto yebi ntina ya nesongia nzina Fumukusu kia muzala panda na ngola. Toko zanga te ko yebisaka pe ko talisa ngo bino bandeko. Fumukimbango atikaka ba prophétie. Ba bombaka. Tango nesongia nzina bimisi ba prophétie ya Fumukimbango. Bango pe bakomi ba prophétie ya faux. Tomona ki ba prophétie mosusu elobaki pe sur le 5e président. Nzoka Fumukimbango asuka na 4e président. Bolinga te. Et c'est Perisabino ou pas Fumukimbango asuka na 4e président. Mais bosala ki erreur tango bo falsifier prophétie en Fumukimbango na 5e président bo bandeli kaka il sera jeune, doux et calme. Mais Félix Tshisekedi azé jeune était na 56 ans azé jeune était au moins sika kwa ishibino soko bukiro kutaleka soko tikali bakokanga po nini bokendeki ko bakisa prophétie à 5e président catholique ndazalaki na sima na bino po bundisaka ba prophétie en Fumukimbango po nini balingaka babandi kolanda Fumukimbango alakaka indépendance en 1960 Père Lobaka soko mboka ya biso Congo belge Jésus indépendance ndeko ko ya mbula na ba pays Afrique ko zo indépendance et salema lolenge wana a prophétiser sur 30 ans ya Mobutu soko 32 ans ya Mobutu aloba bilenge bakokenda na mikili ya poto aloba Mondela landa de près ayebaki ke Fumukimbango alaka ezeko kokisama yango bomonaki église catholique na kotinda maya mindele telemelaki président Kabila 4e président po bayebaki Muse Kabila 3e président ko umela tena kita bokonzi politique ne ko telemela mindele kokisami bongo na 4e président kokisama te kokisami indépendance a défi mbongo te mais a salisi élection alongwi na kiti ya bokonza fandi na mboka naki oyo ezalaka to pe mondela lingaka te président yonso esengi adefa epai na bango nyongo ekosilaka te Mobutu afuti yango mbala makufi atiki yango Muse Kabila defaki te po atikaka slogan ne jamais trahir le Congo. Mwana na ye atambusi mboka atikali ko trahir le Congo te. Lelo to komi na Félix Tshisekedi Tshilombo. Tata na ya lobaka le peuple d'abord. Ye mwana kokokisa slogan point d'interrogation.
Mais na bino bato boko solo la kana président Félix Tshisekedi. Biso toze koloba. Mboka moko te ya Felika e bonga e defa mbongo na FMI pe na Banque mondiale. Bako pesa mbongo loko ya République démocratique ya Congo combien? 300 millions d'euros? 300 millions de dollars? Toko sa nango ni. Soko toko kaki ko organiser ba élection sans to defa mbongo e pa ina bango. C'est que toko iko sala yonso sans koleke pa bango. To jwa mayele. Lelo tokoki ko espérer pe malamu na président Félix Tshisekedi. Mboke bonga, Congo bonga. Mengai na kei ko ebisa bino. Mondele moko alandaka Fumu Kimbangu de près. Alobaka sachez-le que sans Fumu Kimbangu l'Afrique ne s'en sortira pas. Président Lekaki alobaki le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple. Nous sommes les descendants de Fumu Kimbangu ya Kimpavita. Fumu Kimbangu abandaki ko pusana na ko investir na mboka oyo. Lelo sika tokomi. To type Fumu Kimbangu liboso. Po elobama pe etikala sans Fumu Kimbangu l'Afrique balobi kaka République démocratique ya Congo te. Balobi Afrique ko s'en sortir te. Consensus na consensus, négociation na négociation, mais soko to ti Fumu Kimbangu liboso te. Biso tende toko souhaiter mabe na 5 ans ya mandat ya président de la République. Mais Fumu Kimbangu nde azala liboso po mandat wana eshi. Toko zonga to tanga mikanda oyo mondela koma sur Fumu Kimbangu. Oyo pe bande ko ba fifaka na Fumu Kimbangu po to baka sango ya Fumu Kimbangu ezeya ko lukate. Toko tsela bino belema po biso to tambola ki to kendeki na mbanza ngungu. Nzete ya avocat Fumu Kimbangu apemelaka telelo ezena bomoyi ko banda 1921 mais bato ba scientiste ba yebi nzete avocat salaka mibuboni po ekufa. Nzete wane ze ko bota avocat telelo mboka yonso liya kango na mbanza ngungu. Fumu Kimbangu alukaka mai po bakangaka ena bato. Mai ya komeleze te ayebisi basoda bato baze ya kolemba esengi na bango bamela mai. Basoda balobi bakomele mai te tokokoba kotambola. Chaîne fungwami na maboko pe na makolo ya Fumu Kimbangu. Abaloki na moke na sima abetini. Nzete mai ebimi telelo mai wana eze kokoba kochola bato bakomelaka. Lokwa mondela lingaki te masolo ebetema. Nani akote yango bato? Nani akotangisa yango bato? Malamu batangisa yo Yesu abikisaka shemeki na ye Lazare leki ya mwasi na ye agoligoso na ye malamu batangisa yo mwana oyo moko Yesu pa sekwisaka po azaki pe kolinga soko tata mwasi na ye wana masolongo bino nde boyebi koleka ngai. Moya Fumu Kimbangu eze verifiable. Wana bokoloba te. Wana bato pe bayebi te. Wana musala na biso. Tolaki bino manaka yeze koya tutambolaki. Fumu Kimbangu amelisi bato mai. Azalaki na tango yonso ya kosala makamu ici. Po tango yonso basoda bakangaki abimaki asalaki likambo ya azalaki na yango posa. Fumu Kimbangu atei tango molai te. Abandi mosala le 6 avril. Bakangi. Octobre déjà bakangi Fumu Kimbangu. Le 3 octobre bazé ko samba. Mais tango Fumu Kimbangu atei baindo. Azalaka na boloko. Ndeli banda teaka. Mais moindo ze ko se sous-estimer po nini. Oze ko milongola ntina po nini. Fumu Kimbangu atei azalaka na boloko. Bazé ko mona yebisika yonso. Azena na Lubumbashi na Katanga bazé ko mona na boma ze kote. Bazé ko mona yawa na Kinshasa bazé ko mona na Kisangani. Soko bolandeli boko mona bato yonso bamboka yonso ya République démocratique ya Congo et mona ki Fumu Kimbangu. Mais ba mona ki na tango nini? Ba mona ki na ba 1922, ba mona ki na ba 1923, ba susu ba ko ba Fumu Kimbangu afandaka na mboka na biso tango molai. Mazalaka na boloko. Mibutu gumisato. 30 ans.
te to joite ba anti-valeur to pe sa vitamine to joite inconscience to pe sa vitamine to ti engrais chimique te conscience ya ba indo zeko souffrir na malnutrition to lesa yango mayantina barabe o ba zeko sala whisky lelo na bamboka na bango etekemaka point d'interrogation toko sala plateau mobimba analyse toko yamba bandeko pona problème phénomène zododo bendie ba yeyi na zododo awa whisky ezanga pourcentage ya alcool ezeko komisa moto elongero ko egwe moto azeko tambo ko azeko lala azeko seko ko azeko lela po nini yeyi kaka awa na centre ya Afrika bayebi toko zonga na plateau mobimba tolaki bino tokolakisa bino misala ya mfumu kimbangu tokolakisa bino destruction ya jeunesse congolaise en particulier pe jeunesse africaine en général motambo ye basali yao basali yango na Congo Brazzaville bilenge balingaka makaya banki bilenge balingi milangwa tolobaka na bino basé na cercle moko basé ko sala manger baiser et boire soko botamboli boya bo contredire nga ata baindo basé ko vivre aux États-Unis manger baiser et boire baindo basé na Europe manger baiser et boire balukaka mbongo makasi soko sa zumbongo akanisa komela wapi esika komela azeko kanisa bibero mobimbe fanda pene na yesika azeko melela kolala nango butu mobimba kimi mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani na manaka esusu na mikolo mizengo matondo